les questions est hernie discale il y a aussi ma passion dans la cima tant que y a un finger biso ma chose pour comment mon ingénieur sur moi c'est monte à mon ingénieur sur moi si on monte dans le lobby global ça finger baba c'est ça nalobi à mon ingénieur sur moi si parce que moi na mobile moi mon bal a voulu qu'on se mêle na kata ba makambote les questions linga kami mona grâce na inde bemba mélodie ya lié les questions tcha comme la tunaï condition ya kaye ya matanga mélodie et tambola na mona comment les questions te à toi un bon dé à tcha kati mais il y a un big a poussé à bino comme un pobo tcha non est-ce que banda tu bando kunda ba matanga na biso yoso tous les questions à participer na mais ce moto évite de tous organiser ka organisation matanga na biso organisation pas à quitter azala quitter Là où tu es? Azanan? Patron de ta théâtre. Patron de ta théâtre? C'est l'ancien. Hey! Seul le loi commis bonheur grâce à ta théâtre. Y a tout bon sa histoire, t'es des pères, t'es histoire, bon sa biso. Mireille, bino moué ou luka biso ta théâtre, tout ça n'a bino ma émission. Ma chaîne est pesa ba odmat. Après tant au bongi, au mati poto kit sol poto des fois, au fini sur ma chose, yomoko chose. Si a dit créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Yo, au fin de quel homme en colo, au fin de nos choses. Et puis Karine a eu le roi Moutou et le roi Kif. Comment on a toqué ma lembe? Ah, le bâtiment, bon, ma chose. Ma lembe, comment on a. Ce que pardon, il y a des ketchup au coca, moi t'es pour. Tobo yango. Avant de parler, faut tourner la langue 7 fois. Somuta uti mboka ya bongi ala koma mwana baninga wa kutene kishasa mwinda kishasa betie akoma benga ma chose. Il y a des choses numéro 1. Bato bato n'a pas les ketchup, n'est ma chose à les ketchup ngate. Mais balobi que bino mo ba comédie ko bolinga na binote. D'ailleurs quand nakati ba audio on attend bato bazo bonga ma po ba ba ko attaquer les ketchup. Bino mo bosi su bosong se dango les ketchup pe se ngo mura finalement bimi. Nalobi boye. Na vie. Tika lo yeba ngo na mokili, même na famille ndo zabo, ozana jida na opembeni. Na solo la gana yete parce que ngata bakanga kanga mutali bosso sayela ngé mission miss lola senga bando mwana ana muchopi le quoi yé akata age na yé le quoi ba joueur bango ba joueur il pour ba beta kala bata ba joueur openya ya sanga balende mais tant ba yé siko ba comme le quoi biso to ba joueur à renaissance ba zi lingwele ba beti tatou peke na mufanje la saka lingwele muchopi ba misa pina maboko za le quoi mutasala bilanga ya makasi ya safu Biso to aba israélite. Na tanga problème to sanganaka. Bien que to na biso ba ennemi, mais na tanga problème to sanganaka. So to sisi bitumba to zongi. Otamo la groupe voani, yo luka makamba kote lao. Na kamu. Tamo la ka yomoko. O mekana on so to lo ki mo ba mura mo mbai. Mais na kamu ne ba komo sa ma baba. Ele ke langa makasi. Ba mari bongola. Matrice Zika, kamara. Oh, mama boni. Mutayela ka masola le kuta ezemi nenea. Alobi boy, Karim Mokonzi. Azala na zemi jamais. Akozwa zemi wapi? Atika na kozwa zemi te. Matrice Zika ba trompe makata. Mutabi mala ba mbwa ke no kozwa zemi wapi? Azala ba infection ba mbwa ke luka hôpital kula ba soigné. Ba depression ba tali nezo sala ima be. Siko ayo zo simba mura mwana na ye. Mura o. Yaya ya rete. O zo simba le ketchu yaya ya rete. Abo ya bota. Ba mola mukela ba chino o suka. Ngai na ba chimboa. Na ba nani, je m'en fous de vous. Na na posa na binote ba chinois. Parce que bino bozo ko bozo soutenir li kambo eza ma bebe o soutenir ango. Mais ba le bigi. Mais mura buta kanisa eza ba chinois. Bino ba chinois mboka nsi mura. Tu as le bille que tu as aussi mal que tu. Les questions ont qu'elle a les questions. Les questions ont qu'elle a yo. Les questions ont zabé. Mais ce que ah boyaka. O tombo ki ti lo lengo tombo ki ona. Mais ce qui est ça soit attaqué bien pour au lobate. Et ça va voir ça moi ça va tout ça. Et ça mon solo. Ah. Et ça va. Et ça c'est mimi. Et ça le balo quoi qui zeng le quoi moi la bandeau le basika. Et ça ça mutu. Oh, et ça les héritiers on le Aza parmi binote. Aza parmi banani. Oh, et ça finit ma comédie bando. Qui est comme ma comédie zo rango vale le ngo boy. Et ça comédien té et c'est Aza parasite. Eh. Eh.
a commis sous parasite. Et ça, ça parasite. Na ndenge ni sous. Aya ki ko dépendre na makila ya matuza. Et simbité. Oh, ta ese matama. Donne bi pena ese. Oh, ngala uti wa, ngala uti les hérédites. Ah, ça va pena les hérédites. Aya les hérédites au kokate aza mimi en lobandeni. Ye fala raza na rona ye. Hello, salamu alaikum. Afinga president Caleb. Hello, salamu alaikum. Bangone baza ba bango baza ba zozo penya ba kolomi balé na bango neza ba mabata penya ba koloka e ko ko beta ta kedeke. Bango ba rata na monde théâtre. Yango moni ba ke ba komba se ba femme scène avec wifi, ba finga ba batu ba sala ba live ba ko tsambo. Neti bango ba ba poto ya paradis. Neti ngaso na vana na poto na sala ba live bango ba sala te. Na sala pe ba émission internet te. Na sala lote na sala musala. Bwaka mpese oyo babwaka ngo ya ligorodo esanga nzoto mobimba po police nga musuka ke ndaka bwaka nzoko musuka ke ndaka bwaka mbasu me tellement nga banda na bota mana na kota ndaka nga nati na ibine basala mabete nzamba bundela nga okay na nga mutu mabena ndenge nga po misu soto prishaka me ko vanda boy na rezone ke moni mire ndenga zawana na kota lenda nga nga pona baby se natika lo sala ngoti ko yanga ba bibi sa photo na nga interne na YouTube na Facebook internet ezala rapide ezali o bataba kisi bazabo ndoke za tendeni mutu so ko tadanda nga wa mutakisi wa mutamunani o komi ndokiti a chinois na oze na ma finga po e sanga me omone la komi sante boye singa na osi lolo pende telemi lolo yesu bo fa ba seron su mon âme ban afrique ban europe ban amérique ban asie ban océanie bisonia so to s'abonner massivement na Team Papi Abedi TV. Team Papi Abedi TV. Bagag, ba télé réalité, ba mission, ba théâtre. Ni on souhaite aller culturer à RDC. S'abonner massivement à Team Papi Abedi TV. Ayuna. Très chers abonnés, il y a Team Papier AB de télévision, on a fait si bien en beauté. Nous avons mon papa, mon labino, on a mis ça dans le bar. Vraiment, on a gagné tout le monde de mission sans pour autant couper ça et ma tondi. Parce que nous avons fait si bien au souffle de vie, les loups, bisous, labino, tokutana, bisous, labino, tokutana, tobengango, libaku, malam, on est ensemble. On va essayer de parler par rapport à l'actualité qui occupe carrément l'internet ou les alliés kokanga les alliés kobeta masolo ya nyoso les alliés kolega nakati ya internet pour vivre que biso to vivre en internet to la mukan internet to la en internet donc nyoso ko sala manyoso les alliés to sala o analyse o lingo lingate to kota makam na yo po yo mtoye na on internet soko tiki na ndako no to ya te mais soko na on internet to beta on li solo alors pour ceux na ki nropé sa mbote mingi na ye moko le champion Team Papier AB di na pesi mbote sika wapi ozali na pesi mbote mingi na o babenga ka Marlos pe na pesi disusu merci mingi na Jérémy na sima caméra na mupanzi na nga nazali na moko ya ba oyo boyebi bosenga ka bolukaka na pesi e pembote poto banana emission misi lolo na pesi mbote mbote Mireille bonio na moni code ye te ya code na ye po so code ye nde kota la bongo za te code ye te na bando répondre nde wolanga mo amwasi bon kwa nazali na bande emission aussi c'est Je ne sais pas si bien. Mais je ne sais pas si tu es bien. Ah, je bien. Je suis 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 Na bato ba olinga ba kosa ba tromper vigilance au monde entier batika soko zwaka soite soko zwaka zemite kwa oyela biso bazema lokuta teze ba kopal kwa na ngote na internet oyela ngopo kwa zema bana bitenzi mwe bana bitenzi mama tongela nga mona bitenzi tongi mona mwa makolo mrol munene moko muke bazuba basuki moko bando sala ya ba matiti moko bo ezalo kwa pelouza makasi wana batongi Maman, tu es un peu plus de temps. Tu es un peu internet. De temps. Tu es un peu plus de temps. Mais si tu es un peu plus de temps, tu es un peu plus de temps.
bino bo attaquer les kechu ti mais les kechu c'est comme pardon. Pardon les amis kinza. Ngai ne la zaboui. Mireille. Ata ba chroniqueur, ba chroniqueuse, ba vandeli kombo nanga. Ata mukolo monte na benga bino ba chose. Comprendre? Moto a bota. Moni moto a ebi passe a bota wa mema zemi. Ou à qui la maternité, ne a pas sa moine à mon inga valeur. Les ketchup est, à son hernie discale, il y a assez ma passe au lait d'un assim. Tant y a un finger biso ma chose. Pour à comment mon inga le somme moi si. Moutou à sa mon inga le somme moi si. On m'a dit que l'on va dire l'on va le finger baba si. Nalobi à sa mon inga le somme moi si. Parce que moi n'a mon bali. Moi n'a mon bali à quoi qu'on se mêle la kata bamaka moté. Les ketchup n'a qu'à mi mona. Grâce à une bébé mélodie, il y a les ketchup à chaque comme la tunaï. Il y a kaye ya matanga mélodie et tambola na mona comme les ketchup. Attends, bon, de à tchakati. Mais il y a un big à pousser à bino comme un pobotia. Non, est-ce que bandato bano kuna babatanga la bison sur tous les ketchup à participer à la nuit? Bison moto et bindeto s'organisaka. Organisation matanga la bison. Organisation pas à quitter. Azala quitter. Non, tchaye. Non, tchaye. Azanan. Pas trop à ta théâtre. Patron ya bata théâtre. C'est l'on. Le patron va payer pour nga la kena na nini na yele na kuta ba payer na ba payer kuna na nini na yele kuna la village panda na kuna ba tu ba renya makase ba payer ane bossa ba payer pour ba payer mba se retrouver kuna a bossa ba théâtre te yeza mbongo futa ba théâtre oh ba théâtre o ba kena ko senga ye ba o ba mi kitisa pa na yele kechu ndaza patron na ba honeti nga na lieta 50 francs na été na kata nzoto na nga na ala tane loko na mboko te réclamer a patron na nga ni. Sur le loi commis bon grâce à ma théâtre. Il y a tout bon sa histoire, t'es de père qui histoire bon sa biso. Mireille, bino boye ou luka biso bata théâtre, tout ça na bino ba émission. Ba chaîne epe sa ba odmat. Après tant au bongi, au mati poto ket sol poto deux fois, au fingi sa ba chose, yomoko chose. Dieu a dit créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Yo yo, au fingi ke la mon kolo, au fingi mon chose. Et puis Karine a elongi lokwa butu, elongi lokwa kiv. Toko maana toke malembe. Ah, lo bakay bo aba chose. Toke malembe, toko maana. Sko pardon ya leke tu boko kango te po. Tobo yango. Avant de parler, faut tourner la langue 7 fois. Tobo y pardonne. Eza pe eza sincère. Na lobi, eza sincèreté. Tango sali likambo na me conscient obi ke likambo ngani na zabo nazo sala ngona ko na ya senga bango pardon donc le ko pardon comment ngo wese o sali likambo yo sengi pardon ya yeto bo kasi avant alo baba tu ba chose alongola ki mo nombre ya batu mo bo alongoli ka papé lombe na président Saisai tena sila pe bi sala lobi eh alobi ayamba ba sila banja abi banjambe la bango ngasla ya bango na plateau. Vous comprenez? Ok. Alors, ma belle vie, basé le côté libosona, libosona e. Donc, qu'est-ce qu'il a dit? Et on est matin sur quand on a macassé. On a quand même matin, on a si la tête, on a belle vie. Et matin, tant que comédienne. Ok. Na quand on est matin, on t'as sacré na corporation, mon bimba ben a mauvaise chose. Azu ma papa ma soumo, ma maman mi pendu, ma maman linga, ma mi colonne sur toi na. Les questions, les sorts et tomboka na ba mi bali, ma matagaye na sima. Ah, on finit à biso ma chose. Non. Président Masuma Zate, akene Lubumbashi, azana na Katanga, akene pona nini promotion ya long métrage na ye Fumu Kimbang. Ok. Tango ya, to ebi auto sala. Bon, une des décisions donc ça va faire. Na lobi boye. Échanger te. Les Kechu akoki ko finga batu ba chose te. Tant que les Kechu na kumba zemite, aibi pasa ko bota te. Mama nyo sa taboti ki simbi na ye, ataboti ki zengi na ye, ataboti mongol, azalaka mwana po na liste bana o konte ka mwana. Mongol ba te chose te. Siko batu ba réfléchir sa ka batu ba kenda ba ina. Batu ba tanga ba classe na bango ba licencié to na bango na kata mondo. To na des ambassadrices. Na monde so acoustique ba benga ke gatini bomandeke aza ambassadrice de la paix. Okay. Tant que comédienne ba j'ai deux personnes na maman moboye maman ko mona fois ta diamant ta ko ba ko maman aza fe ka maman na biso ya ninio ya théâtre maman so théâtre ya sala ko ba classique. Yo ke no finga ba tinyo so to ba professeur Elbas o finga bango ba chose ta matama le ketu lo kwa mta bombi mungu ala munoko nyama munoko ne za lo kwa ya mbwa pitbull yo ko finga ba toi. Yo refinga batwa yo za ndenye nini chaîne no le losoke mata za pona ba comédien yo bana ko landa ba comédien ko boy ba comédien ko boy pour ba no bengo les jeunes leaders ba ngone mutu ba benga les jeunes leaders ngaite
Nazana terrasse, ne la zaboui. Nga, nazana terrasse à mounene. Ne na vandi a. Terrasse na olenge lorote. Naibi nenge travaillaga, ne fonctionnaka. Naibi. Naibi chiffre de fer yabata terrasse ne babandelaka. Nane matara la remise. Naibi. Oh. Nga lo mo eleng sangeza. Nazana restaurant mounene. Nga. Yo fani na okabo e bata théâtre o ba matisa o matia chaîne na yo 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 fini ma o ba chose franchement Mireille na ebité hein même yo ndongo zaboy o linga no te ba bengo chose na parti ni yango na otunat o ko linga te ba bengo chose bisan de toke le roi accepter pardon les questions té peut-être que mon français on a ndé mouté cela qui problème ah ya ya mon français ta na pas ba les questions dans lemba bango so ba uta mboka ba fana na pas en famille oui. So muta uti mboka ya bongi ala koma mwana baninga wa kutene kishasa mwinda kishasa betie akoma benga bat ma chose yende chose numero 1 yepe nyane chose numero 1 bato bate na pa le kechu nde ba chose ale kechu ngate mais balobi ke bino mo ba komede ku bolinga na na binote d'ailleurs kaka nakati ba audio wana tango bato bazo bonga ma po bae ba ku attaquer le kechu bino mo bosisi bozong se dango le kechu apese ngo mura finalement bimi na lobi boye na vie tikala oyeba ngo na mokili même na famille ndo zabo ozana jida na opembeni Jésus Christ alala na jida li na jida table mon corps amelana amelana jida aswa jida pesa e comptable comptable église à Jésus ezaki jida abanosi mambongo makasi même bongo ebima na munoko ambisi jida mtasimba kango mais kaka pona ba trois derniers o ategela Jésus Christ yanga mona bokonza lola te mutali bosa kota faire les ajida tu peux dans un groupe pour ba ojebi ya ya nazana groupe na parti na parti na ojebi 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 na bonjour ah na komata bonjour te ata mukolo monte na koma bonjour si ko pona sal audio na sal audio sur base de quoi ya magambo so la ti na ke ezaki groupe ba sala pour na mélodie matang si si déjà dit na sal suni na groupe Obimana. Oh! Nazala kunate? Mangamukute le kataba audio on a ebi na ngate. Na osutu kaka ba audio bimai la groupe. Na osutu ba audio bimai sa geza groupe musu ba kreya ki. Mchopi mutalata iber wana e memele makambo. Ba soko ye pa ebi. Kotange la nga koma mwana anate na solisaka ete. Nan? Mchopi anu olubana. Na solo la na ete. Nga so na solo la mutu ite na sala assemblante. Bo solo la te obimana? Na solo la na ete. Parce que ngata bakangaka nga mutali bosa sa elange mission miss lola senya bando mwana ana muchopi lokwa ye akata age na ye lokwa ba joueur bango ba joueur li probable ta kala bata ba joueur openye ya sanga balende metang ba ye siko ba komo lobo biso to ba joueur renaissance ba zi lingwele ba beti tatou peke na mupanje la saka lingwele muchopi ba misa pina maboko ezalo kwa mutasala bilanga ya makasi ya safu na plateau tangela ngako mamu choko tangela ngako mamu chapite nanga sala ngale to solo lati ngaba to na solo na bango to so tangela na bato solo lati na sala sala lati ayemi peke bo solo lati ayemi
Ayebi que to solate. Kotanga pe komo la nga epa na ete. Na soli saka ete, kotanga komo la nga pa na ete. Baza bato, baza la bato ba sepe la ba matisa drapo ta ba kanga ngay. Eza bango. Na monda teatre atato linga na kate. Wan eza par na biso. Mouna biso etala ka bata li banda te. Siko bo bunda nenge ni koto ba bunda yo na ebo yo ka na kate. Na lobi boye etango nga na ofinga le kechua wa. Na ofinga la par na ngati. Bara mouchou pepe so ofinga le kechua finge la par na. Mais biso so bata théâtre to sepeli na likambo yo muchopi asa nani le kechua salité on comprend biso to ba israélite na tanga problème to sangana ka bien que to na biso ba ennemi mais na tanga problème to sangana ka so to sisi bitumba to zongi bongo zuma ba tanga kombo le oh wana ndeko na mbali mais message wa no kwa bana la pesi ombote message wana pesi le mura wana na le kechua yo moni ngondeni na sepeli abika sina kuta ba beta bango a beta bango Wa sur na ye. Ako beta bango. Bomu za makasi. Mura wana omona na mura za makasi. Muta mulai bongo lokwa zeta poto. Poto courant. Omoni za makasi. So ba beta ka double pata kwe ya panza. Mura za makasi. Minoko ba sala na bandaku na bango. Minoko na ba sala na sali live a 20 place mobo wa sala munoko. Abi matala baba la ye moko poni batambola na bat. Nga tambola nga moko partout na kena nga moko bakanga nga moko. Mais quand on a ni à tabangona, on a salaba jeté. C'est la maman coffee pénal. Ton a ton bête à la paix à ma coffee. Scop bango, batamo la groupe. Autant la groupe voit yon luka makamba côté là. Nakamu. Tamo la rayomoko. On mekana on sort au lot qui mouba moura mouambal. Mais la kamane bakoumo sama ma babas. Elle est kelanga ma casse. Ma mari bongola. Ba Marie Bongola, très chers abonnés, beaux abonnés et belé belé pour Indaka. Ah vérité polele to kenara nango bongo. Miss le lelo monde ça n'inga pas ma case yebi. Nisso. Na moni ba poster photo mo pa Karen mo konja lobi ke. Wa meka na mo akuta nae a confirmer que vos araba chose. Bobo yango poni pour vos araba chose. Karen a sa boire soi na vinay. Karen. Na boire soi na vinay te mouton na boire soi te. Tanga yo loba mona muninga chose, c'est normal. Pour y aller passer au combat zémité, car il a sa tenue maternité. Oh, matrice Zika, camarade. Oh, maman Boni. Moutaïla comme Maxola le couteau est zéminéa. Alors, oui, Karim Mokonzi. Azala n'a zémi jamais. A cause de zémi wapi. A tika la cause de zémité. Matrice Zika, ma trompe, ma kata. Moutaïma, ma boire que nos zémi wapi. Azala ben fekso ba mwa ke luka hôpital kula ba soigner. Ba dépression ba tal nezo sala ima be. Siko yo zo simba mura mwana na ye. Mura o ouais. Ya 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 en rete. O zo simba le ketchu ya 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 en rete. Abo ya bota. Ba la mukela ba chino o suka. Ngai na ba chimboa. Na ba nani, je m'en fous de vous. Na la posa na binote ba chinois. Parce que bino bozo ko bozo soutenir likambo eza ma bebo soutenir ango. Mais ba le bike. Même mura buta kanise eza ba chinois. Bino ba chinois mboka nsi mura. T'es allé les ketchup aussi mal les ketchup. Les ketchup n'ont qu'un les ketchup. Les ketchup n'ont qu'un aïwat. Les ketchup en Zambie. Bah si mettez Jésus Christ. Jésus Christ coûte un colo. Oh tu vas qui un kembo là et à confiance. Bah bête bah sete. Na bah pharisien. Na bah sanhédrin. Na bah sacrificateur. Bah tina bah bête bah sete. Bon amour nani les ketchup en salini. Oh mission bang à en Zambie. Ya moni nga kasho ata ya sama bele na osa ya mnoka be mission. Siko yu ka yu. Na banga ka kasho te. Ka yu moko ndo oloba. Po banda Karina apostaki batunye so nye kimia. Ba wana ba banga ka ye. Karina nenga za wana eh. Mm. Adomina na ba film susu ba sala ka ba emission. Adomina bango. Oh. Siko nga ine na zabo je n'ai jamais été dominé. Nga mta domina nge za ka nzambi. Même pasteur na biso otiko domine nga te. Moi même pasteur na biso otiko domine nga te. Nga nga ki so domine nga te. Po celui qui est à moi plus puissant. Que celui qui est dans le monde. Alors Karim Mokonzi, le roi hier a kenawa luka na sanamba. À se faire soigner, va te faire soigner hein. Tu as la dépression. Au souffrir na mutu, dépression mentale. Taramto ko sa zemo za na ngote, o reva bana hein. Et nga bota ba mignon hein, na ba na mignon. Et maman 4 fois maman, 4 fois mère. Babi o mona Mokonzi lola wa bota boyo. Nanda kona papa bikomba bazalite o. Nanda kona papa bikomba bazalite o. Eh. Nanda ka tata bikomba bazate. Barotika la rapé kozalate. Konza balobi multipliez vous soyez fécond remplissez la terre. C'est quoi chose ngo isobino makasi bomu. Nga kuto eswanga te po neti muto abota te so benga chose na comprendre. Ya bwa soyi. Kan mokonye lo nyenza lo wa bututi. Lo wa kive. De kota chou
Elongine kota makasi na e complica nga. E complica nga makasi na komponé elongine te. Ata sali make-up a bonga kati. Ya ba meta ke ba make-up bendo ka ba matériel a poto ma hair, ha. Nzadi nzadi. Nzadi. Obi gaboko e koma isa ba chroniqueur na ba ta théâtre. Oye boye ya mangam ta théâtre. Na ko po bo na na no sa émission te po bo fingi so ba chose. Bonga mna fingi. E kas de kona binote. Mais faut boye ba to classe ka. Il y a des chroniqueurs, il y a des animateurs, il y a des journalistes. Et puis il y a des parvenus. Éthique exacte, éthique na déontologie. Les questions à ngoté, ba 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 ramassi. Vous êtes des ramassi, ya ba la ifasik na ba la ina. Eh, ta ba ramassio. Batu bokena abino ina te bokena ifasik te baninga ba keba tangeli bino, ba osa musa ba ona na bosolo. Yo zanga etiko ya finga batu chose. Franchement, oyebe ka likambo to ko matisa ngola niveau likolo. Bino ba chimwa ba okase bino bo leki biso ba artiste et comédien. To la ki sabino. To biso do ba nzoi ba fourmi. Comment va fourmi? Bah comment va on la Bible? Bah comment va fourmi la Bible? Royaume est kabouana gatéza royaume va fourmi. Attends là monsieur Vito yo kanaté. Toi la soba na papa moko maman moko. Nanda pnyo soba sani ningana ka. La famille musus ma famille nyo soba nemi zalaka. Attends là yo kanaté mais soba zana problème. Na problem. Na yo kapasi. Songa pina la problème yo yo kapasi. Oh. Mais ce qu'a aboyaka? O tombo ki ti lo lengo tombo ki ona mesoki esa so attaquer bino boko lo bate eso abwaza mo sa matuza esa mo no solo ah esa ba esa za mimi esa lo balo kwa ki zengi lo kwa mwana bando lo basika esa za mutu oh esa les héritiers lo ko aza parmi bino aza parmi banani oh esa finga ba comédien bando ki yeli kama ba comédien zo ngwa vanele ngo boy esa comédien te esa aza parasite eh a comme sous parasite. Et ça ça parasite. Na ndenge ni sous. Aya ki ko dépendre na makila ya matuza et simbité. Oh ta et c'est ma tama. Donc il y a bien et c'est. Oh ngala uti wa ngala uti les hérédites. Ah ça va bien les hérédites. Aya les hérédites au kokate aza et mimi en lobandeni. Il fallait raza na rona ye. Et ça c'est mimi. Et mimi sous ndenge ni sous. Et mimi va zo loba. Aza baba est ce ma live voya sala na lobango bien. Voilà live. Live zanga go. O ko sa ka ba comédien boya e makamweza. Poka ba kota na suka ngwe lo ko ezala te. O le mimi o lo bani. E sa ko ko sa na lo bi boye. E se. A ko sa live du début à la fin a vandi boye a lo bi ata 45 minutes ba ba comprendre lo e sa lo bi. Ba comprendre te. Oh. E se c'est un parvenu. E se c'est un ramassi. Donc ni ezala ba ngonyo surtout ba za ba fiyo ba rata. Na théâtre bangola ba mida ba zozo ba kolo kilo ya ya sutuku ye ye boso no asala oni zozo afinga président Caleb elo asala nga wa afinga président Caleb elo asala ngwana bangonde bazabo ba bango bazaba zozo penya ba kolomi bale na bangwana ezaba mabata penya ba koloka e koko beta ta kedete bango ba rata na monde théâtre yango moni ba ke ba comme ba se ba femme seule avec wifi ba singa ba batu ba sala ba life ba kota mbo neti bango ba ba poto ya paradis neti ngaso na vana na poto na osala ba live ba ngomba sala te na osala pe ma émission internet te na osala lote na osala musala tanzate bango ba sala poani po ba zana ngote okay muto azwa kako ayo vande la live na television te pour ma commission ezali il faut qu'on s'équipe la foyer na parce que la bataille ça pour mon sala ezap passer eh bango ba lobake poto ya paradis bango ba mona poto ez extra oh nga na bi ke poto ne zanda une partie ya papa nanga ndako lopanga papa nanga okay eh ezap papa nanga nzambe so na bi ah papa na mikolo na za besoin que congé et papa a kunutu akolo banga ba va aux États-Unis so bango lokwa bakena ba France wana basala bakinduma makasi bakangisa mbongo po bakene oyike eh bango ba nyo kwa mavaje na bango nyo kwa ma makasi po bakanga mbongo na bakanga oui ya solo oui yo za ki bango ba luka ya za ki fidèle na matuza bino mobolobi fidèle na matuza bango tanga lozonga pa bango ki fidèle tango za yua tango lozonga pa bango na matete ki fidélité mo ezalaki wa ah mi da mo ma enani ça est ce que mo na matete mo mo na matete mo za ka wa okay banana na roba so banana lo ya po eh via foot la tala lo ngana ba parano na no hein
na vie en footer na bité so so mais bon le pont na mon internet pour mais c'est Google là bata foota na foota ka bino le roi bovana du début jusqu'à la fin bana 7h ti 20h ti 1h ba live ba foota na mon ebélé donc lukata hein moi si comme on a kin bino bo ganga ka na vana la porte porte mboka na bino on le veut bien que nazala pays étranger tu es étranger là-bas et ça pays na hôte Albabi qui va kabila bino ba bilamba ba sapatu oh bondi matin nini hey yo bilamba yoko kabila nga ta kabila ba comédien mususu nga wana bangoti wana bango nga ba ser nga okay ba ko le kala tv talo ba kena kabila miss lolo lamba ata yelingai ata kabelinga out daya kutu mi eh mimi lutama a viole veli moi sa mbongo ako vanda ta sa live ako vanda ta ko a fond la chaîne YouTube en salon ni ana tante Anna Mongo, Mimi Lutama, Avio le velu. Tosu Mimi Bambi la marena. Anna va flat hotel. Bata maille bangwala. Oba kena poto ba résonna. Tosu divine la japonaise. Liyebo. Je vais vous confirmer que Bassia poto ba insensé. Bon, bah, on. Yé! Kola babilo anate ke Bassia poto ba zaba insensé. Bon, si ko. Bamida, ba ese, et kiri na bangonde ba zaba insensé. Ok. Nga la kola bate ke Bassia poto ba zaba insensé. Pona anna ba ser nanga ba zana poto. Bien réfléchi. Nako finga bango ba insensé te? Yo outi na monjuana. Ole osalie na baninga na osalie na ba chroniqueur, ba fingi baninga no ba fingi ba chose, yo za ko appuyer elo kwa bongo. Tant que yo outa na monjuana. Ya yanga tane na za bona yo kana na ba théâtre musuté. Pasi na bango za yanga. On est famille, baloba famille théâtrale, famille artistique. Baloba te ke o famille moko boy non. Yo le mba leli mélodie d'ailleurs famille artistique mte leli mélodie. Papa lombe atiki ndaku na ye. Ana ba responsabilité mususu. Aza maître avocat. Après peut plaider cause à mtu moko boy. Atiki akati point noir pas que zoa. Bon les questions za ewe. Les questions. Na ina tuna eh. Tant papa lomba kati ki akezoa e bemba mélodie. Yo za ki wapi? Na mona ki hotel, na mona ka papa papa elombe na nani ambassadeur na biso Christophe Mzungu. Les questions za ki wapi? Oza ki wapi? Tant. Hum. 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 Nani? Ce que pelé si la raté. Ma finga nga pe. Nga ma finga nyo so da si nan di. O finga nga me mta sala nga te. O finga nga. Ya si kezate. Ma finga si kezate. Nyo so o ba finga nga inspire de ala nzoto nga. E si la si la. Kala bando. O moi kala. Bando finga ma bebe nene. Le lo ba ti bako ma obenga nga la se la ba okisa ma bele. Oh. Mais oui. Po yo sala kisi. Na yebite. Il y a des gens naturels, mais comment on peut faire ça ici? Il faut qu'on ait un micro. Là, on a un micro. Il faut qu'on ait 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 mais la film a dit merci. Ah non, Miss Lolo est pour la Lolo. Et ça, on sait que la film a dit merci. Big Mama. N'est-ce pas à côté là? N'est-ce pas à Bongo? C'est quoi qui seront ça là en Ophélie? Qui s'y n'a que ça l'Ophélie? Qui si? Lolo solution. Qui s'y n'a que ça l'Ophélie? Cabinet ne bima pe kala. Lolo solution, kala mingte. N'a pas à peine à Sima. N'a pas à vivre, mais ça n'a pas à Sima. N'a pas à essayer pas à Yomoro? N'a pas à Bana. Qui s'y n'a pas à la salle à Bana Seine? N'a pas à Bana Seine? Traitement pour Nanga. Yo yo moni pour Nanga Nen. Traitement Zani. Et mon an. N'a pas à essayer pas à Nanga Mosoke au bêta n'est bêta n'a non. Si quoi non? Mais soit le col n'a pas à dosage et bêta n'a pas. Si quoi ton sabou? Avant Bana qui s'y a lolo, il faut un centimètre de mesure. Bon, mesure quoi? Binomo bo abate mo alo. Boko mesire. Sora sala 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 c'est toi c'est toi mesire. Mes mesire. O mo ka changer te. Mama nga la pesa ka teke o dans des semaines to nini. Nga la sa ka mutu boy. Ki si ba jula ngo temps. Et alors quoi ki sa ya cancer. Et alors quoi ki sa tension. Muta tension mais la ki si chaque jour. Et alors quoi muta mais la antirétroviraux. Muta mais la ki sa diabète. Alors tam yo mo mo na mesire na we koki o sa nini. O kati. Ce que ont nazala témoignage ya na sale ki si elongo le cancer na na témoignage cancer de peau na longi so tali longi na e bandi pe na ko bonga mutu musi na pana yo na meka ka ngona no pana nga fana sale mutu ki si na meka ngo pana nga na meka ngo ana musa na liko na nga omoni omoni soki nani nanya ko benda omoni awa oui ezaki pe na mwindu pe na mirai lokole beba kinga mais na minute
kisi na nga moko e ba ne bomsa miss lolo solution oh tika bon donc ba so ba zape na besoin ba ko benga problème ça ti so ba benga lo sel bango na zo zela kutu mbongo mo bo zo ta suisse français la tantine moko kisi mais mutumura lo bi na TVA ke ba tantine ba ole la ne tika bien te kuna na se moi complication papa aya o sa ba pa ngo nyoso lolo lolo solution nyoso na lo bi no ke lolo solution solution ma nyoso za wa Lolo solution. Tu es bien sécheresse na c'est. Na lobi na yoke, Lolo solution. So alumba solo aussi la solo. Oh. Et comme tu kuna. Na ebisi yo. Nga la zala te pour la banaka ko créer ka base mo bona na zemie na te. Nous on a la sagesse et l'intelligence. Il faut créer. C'est comme tu sois na solo naturel. Solo ezala ndeni. Mm. Tango mama aboti. Mm. Pop. Kobote lembisaka. Mm. Omona bolali oleki na pongi. Mm. Soye mso melise otika ki mwana libele. Okay. Ma libele kangeli mwana na nzoto. Mm. Na minute wana, mm-hmm. il faut luka solution. Mm. Me lokwa esko pongi oyebite. Nesi mwana mabele. Soye kwe li mwana mbali na penye lembisa mwa mbali. Mm. Soye kwe li mwana mwa sepesa mwa mwa si solo. Okay. Bato balumba solo. Solution zale si sa solo. E si li pe libele. Solo si li libele ako. Babe nga lolo. Solution. Je suis là pour aider aussi les gens. Mais on répliquera ça sur ma fille qui m'a oui. Nazala kati domaine wana yaya. Na tunyo ka question moko soki nga na fini ba chroniqueuse na ba chroniqueur na fini bon chose. Est-ce que yo ko réagir te oui ko réagir? Na ko linga ko tata ma moko. Alors, bien que nga mna opposer ba. Alors neti ngane na zaboye, mutu mo boye bine ngate. Mutu mo auti ne mboka na ekuna, aye bokula bokula. YouTube le quoi peut s'amuser surtout merci et foutir au fini baninga chose pour y voyager des fois que poto pour y comme que des poto au fini bateau au basali que chaîne même mata au fini bamba chose na matanga fala yad ya yon barkasi hein na matanga la mona kiote falo ya na matanga zaite oh ya wat ati nega ba cameraman ba jui ba poti le ma tenga na zaina yo yebi ke na zaina fete na ko kima tena kima poani Nous avons fait petit frère n'a pas nos balles. Donc, faut toi assister la civile, tu es la salle photo bongi saboué na boy. Petite sœur à la n'a pas décoré. Bisous aux acquis, on a pour la maman sous. On a la roki, on a qui m'a dit n'a cachon à la banque à cachoté. Au banque à cachoté. Bien, on a la banque à cachoté. T'as la banque à n'aïe, n'a pas la laisse, n'a pas la WhatsApp. Le roi m'a dit n'a pas. Non, ben, on a pas l'eau, n'a pas la canine à l'eau, n'a pas la cachoté à l'eau. Te nga banga te na wanga na komona nga na wanga na ngote wana na wanga ni mura te awanga na komoni boye ba o compatir muntu bakangi e pena na compatir nani na mura nde bakangi asingi biso siko na compatir ndeni tieza ni na pom na zuma ase prendi na mambu zuma lobagi zuma lobai nini yaya akane di mu akane le kechu est ce siko ne si balobi ke bakane le kechu batanga koma mura babi bakane le kechu po bata théâtre nyonso presque une grande partie bah okanya le kechu so est ce que bakanya na imura ya ya toza la kamé ba réaliste neti balobi ke na kanyeli tesia est ce que zayo bien que tesia na yo boza ndina nini moko okoko a chika at non o mama moto tsa na seto wa mibali mais yo koti li kamongo so ba tsa mungu na pipite ya ya zuma za kamarade na bangote hein zuma za kamarade mo waza mo amuke faut quand même du respect Tobo ina biso te biso to sala ba miso to luka mbongo to kotsa mete to koma na ba niveau na te hein miss lolo natali na television natali na ba internet na biso to moni ba mama ya poto o ba sala rapé mon sala o ba ya ko sepe sa biso ba sango to bongo na bongo ba bundi ba chani ba mbeli rando ko miti na niveau wana ba nga ba finga na makasi surtout nani ngo nani ba benga hena manuela kitoko e ba singa na makasi bango penza ya bango ezaka pe a matin mutuka akeyiti na ndako muninga afinga fingi siko so ba chembeli e ko makambo ke justice ekoti yango ekateli bango il faut justice ekota po ba sukisa bango ba lekisi ko finga bango ba fungola ba chaîne youtube na bango ka ya mafinga na mona conseil te na chaîne youtube wana Nana mona émission moko teya basali émission moko boye et pe si batupe babi bien parler bien raisonner tu as bien réfléchi nanute
bango du début jusqu'à la fin ezala kaka ma finga ya ya buzoba ya bêtise batcha na bambeli bonga za na poto bango za paradis nga za bango paradis nga za lifelo na kota ma batcha paradis le lote tika ma rambo na bi hein si ko yo rando o esala ma na internet ezala pena katia mité ma bomba ngo non y a un problème bon dingo zo loba est-ce que ça reste ancré en toi et que ce coûte na mutu le bi tu ma pambeli poche ten mbelite non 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 balba ma internet c'est sur internet na koma na niveau na te cha muninga mbeli daya na ndira zabo na zamta ya kele na kokana ko mola ba makila te ba nini te non na kokate ezo depend ka na mitema ba tu musu za ka sorcellerie ndeko koma na niveau ana au moment tu sois zandoke za mta makasi moyo ka ki ba tu ba vwa ki ba me maraba na internet ba komi ko me maba ba photo ya batu na kati ya ya ndako anganga ka yanga ba me mati bom pesho ba bwaki na ba kenda luka ba kenda bazala 3 na mwa mbali moko ba bwaka mpese oyo babaka ngo ya ya ligorodo esanga nzoto mobimba po polisanga musuka kenaka bwa nzoko musuka kenaka bwa mbasu mais tellement nga banda na bota manana kotanda kwa nganga tena ibine basala mabete nzamba bundelanga okay nala nga mutu mabela ndenge nga po misu soto pishaka me ko vanda boy na raisoner ke moni mire ndenga zawana na kote lenda nganga pona baby sen natika la osala ngote yangaba bibisa photo na ngana interne na YouTube na Facebook ezala rapinda ezali o bataba kisi bazaba ngi ndogeza atendeli mutu so okota ndanga nganga wa mutakisi wa mutamunani okomi ndokiti tangu okota ndanga nganga poke sa muninga mabe okay baby sa poso moi sa pembe boy hein femme blanche pauvre à la peau blanche ba baby sa poso moi sa pembe boy ba komi sanga so couleur ni ligorodo la pesa ligorodo na za la mabe mais oui ba forme ba pesa oh ba forme ba pesa musu za ya mungusu ba pesa za ba forme bele eh c'est quoi différence na za ni nga la koyeba ndeni nga ka muta traiter nga isa exact et poso exact pesa ligo ya ligorodo ya ligorodo ndezo anzo to mobi et ça la rasiko anzo to mobi ma maison ba parti parti et moni ba tacha ligorodo ndezo ça la ka eh ya wo evimba ka so ezo bota evimba na souffrir mire na nyoko mi makasi kula la pasi hein eh ya boso mukuse suyo ah atende ka ukiboy mukuse salanga ka fos ko na soma bakisi mususu po elongo langa mukusa neti muta salanga boy na isaka nzamba limbisa yi mais je suis en nzambe oh ne bete ndeni nga sambe la na kota profondeur la senga nzamba la kisangati au moins je suis en nzambe et ça m'a lembé. Babi la vengeance et c'est l'euro balia en froid. Eh, nous avons besoin d'attirer la mutu temps. Mon conseil est d'anga à quoi agir. Mais ça sont aux abats nous avons mais toi là bas grâce particulière. Mutu la mutaza bas particularité nous avons mais n'anga zabo atia bas particularité kati na yo. Grâce aux ali koro nous avons parangati. Nous avons bon à quoi bon maman mukiri mobi ma pona mutu moko. Alors voilà David, l'homme c'est l'homme qui est mon kilimo maliko. Pona mutu moko, abiksa abiksa lot. Na libota na epona Abraham, intercesseur alibota. Na isa nzambe boy. Tant que yo no décider sort na ngate, mutamukila ko décider sort na ngate. Exactement. Nga la banga ndokite. Pondo kina kola na dimi ndoki, babi ke dimi tomba to côté de mille à ta droite, tu seras pas atteint. Jamais. Nga mokeli na ngeza nzambe, na nzamba kelanga kela pe bandoki. Donc nous qui avons le pouvoir de corona ngaté. Ta baba qui est malade on a la moindre distraction. Chico yaya. La comme sentinelle à Bakou qui la téléma la poste nanga. Na aussi la province tangé kuka. Na isanza belimbi sabaku. Chico ebang isa ka auto continuer ba ba rando ndinge za bwo benda na malgré des choses qui attaque moko. Ebang isa ka auto. Moi la nzamba banga te père ezapo la bata satana. Ngala banga poani. Donc tangu mutwana ya singi biso. Bisho ce que tu fais na baba to banga ye nzambe nga la banga ka nzambe même pasteur na so na respecta ka ye la banga a été même alors il faut banga nzambe crainte crainte craindre l'éternel babi te que to craindre batu babi batu to respecter bango et ça bango te mira yo pour tanga bible makasi la crainte de l'éternel c'est le commencement de la sagesse mutu nga la zana ta ya ko respecter ye na ko manquer pasteur na nga respecter pour za na double ponction kati na ye na zwa kaye na titre ya mosala nzambe et puis pasteur na nga za mama na nga pasteur na nga za papa na nga si j'ai un problème na reno partager on a pasteur na nga yem ta encadrer nga mais ko banga na ko banga nzambe okay nga na ko banga mutamokilité po
ba ko bomela nga mutu ana ona ni nga mingi ba bomie po ani po na bandai ko banga inza ba kabola gloire ni na mutu te. Merci Miss Lolo to komi na. Mondeti ba chimo ba banga Karine Mokonzi. Wana bango ba komisa nzambe na bango. Songa ine la zaboye na ba chimbo na mama la bina sa longilo kwa TV na banga ete. Miss Lolo. Oui. Siko lilobani ko ebisa. Côté Nabino, d'un côté, bah comédien, et puis de l'autre côté, les Kétchou ou les chroniqueurs. Nasa parce que toza obligé à retravailler ensemble. Nasa n'a pas l'obaté. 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 T'as retiré ka, ma pardon à la toboyan. Nana liloba lobate. Tikonde boy pardon, parce que bino bonimbo sanctionné ndenge nini. Po bino bo soka et. Toze la président Masumu. Yen des fois pe sa sanction. Yen des fois loba. Toze la papa Visso. Ba fini pe chose. Président Bordo chose. Président Galfar chose. Ba tu nyonso mi kolonyo sa théâtre ba ba chose libo fa le kechu. Ba mama na biso nyonso ya théâtre ba za ba chose. Et jusqu'au biso bana bango ba chose. Loko papa na biso azate. Tozo zela papa ya. Akata lika mandako. Ayo kata lika. Le kechu amona ndako te. Le kechu amona ndako te. Aza en fait adoptif. Ah. Aza mona ndako te. Ba docteur ay na théâtre mais sto longo li. Bon bon kesu liban. Ba oui. Bon yo mona adopté. Yo mona ba adopté. On ngom manke ba kolonda ko respect. Faut avoir du courage. Ma chose, ma nzambe la bangwana, o bangu makanza ma nzambe la bangwana la yamba bangu déjà. Nabi yamba muteza Nabi boy. Nisi ko yamba neti so yamba sila. Nani Daniel Lebika sa yamba pe sila? A respecter o kaka yena. Nabi Daniel Lebika a yamba déjà sila. Est-ce que o ka Daniel Lebika telemi a lobika yena sina yamba bangu nzambe la bangwana? Le fait de ro yamba mute et si valeur a mute. Dans le coin, bino na boyamba basila te. Amoni bino siko boaba chroniqueur amikié. Na yamba ba politicien minene. Ya minene ya yoko to sala na omoni émission no. Ba tout temps ba vana ba tala émission no ba bi cette fille réfléchit bien. Exactement. Cette fille a étudié. Merci. On comprend. Mais qu'est-ce que tu as? Oh, il y a ba cours de langue. Tu kanga pardon enfant. Il le banan suka po aller. Il le basuka na pesi ba tunyosa to ba finga nga mbote. Ba chinois na oze na ma finga po eh sanga me omone la komi. Santé boye singa na osi la makasi. Lolo pende telemi. Lolo yesu bo. Ah ba seron sou. Mon dame. Si na ma mbote na madame na bilo za long le kwa butu e longe kota o comprendre hein. La pem no mbote. Na pesi ba mbote na nga na vie na nga ko. Ya ba onde ba kangisi mura. Na za kuna te ya bongo kashe de bongo ntakufa kuna kashe za nda ku ba bomba bisho. O bimaneka. O mura bimaneka. Mura o bimaneka kaya ya. O mura bimaneka. Yo aso ba kangisi mba bomba bebi simbo na mwa plaint. Yeso. Mura futa ba manda bimaneka. Ba ba bunda ba kangi ba kangi chinois mura na nzela zo kende kutika $270 po mura kende makala. Ya ya makala za nda ku. Mura ta mabima a osaka emission a osaka analyse même na parke moni jo ba kanganga. Tababi bakanyo po nini na isi ba mpo na finga ya ta expert na mina sambisa bino ye ba lakinga magistrat wa sambisa ka ndako tu ba finga eh muta sambisa biso ba ta internet na mafinga ba lakinga magistrat mi expert na na dossier la bino ye yo madame na sosa ki mbala libosozo wa dossier eh ezai mbala libosozo wa dossier ya mafinga azo koka na ika yo ba vous avec les histoires tango siko munguna muso abengi allo mama. Si on a bombé la gaine à cachot, le quoi, bijou la gaine à foutre un bon babombe à cachot. Bombé la gaine à cachot, à finga pengaï. Nao ya kangisei. Madame Abi, pas chez moi. Là-bas. Nous comme tous, nous comme magistrats, nous sommes en alternatif. Yo, on va lire son moutazan à dossier de parquet. Yo, ce qu'on a dit, c'est que nous avons. Il faut ça la dossier na obane la dossier na mususu tangu ya obima ezaka bongo mura mura obima mura taba bombier atasali inane la prison akobima kaka e bashimbwa bashimbwa mura atasali 10 ans la prison comment la ekobima Jacques Dalla utobima prison la monnaie dernièrement abima ki grand frère azali la prison te oh mutuku bakatela nanyo nani Barnabé. Barnabé qui ka ya pas bima déjà. Eh Barnabé moi winya. Oh ba benga nanyo bere. Na bimité. Na bimité. Mais nani na biso papa na biso nani. Respect. Ari magi pe bima. Abima déjà na mona ari magi que nota la nanyo muto ya yi de peso o sa l'opération. Fils mukoko. Na nani nani na olo ba papa na biso nani o a président INC. Abima te. Abimi. Oh. Yo ka fete za ikuna ku. Yala na lobby eh. Prison zanda ku na biso e prison zanda ku nga la banga prison te nga la banga na prison te
système en plein émission. Mon ami Bakanga qui mourra. Il était en train de tourner une émission. Allez retourner mission à chaîne Moroboy. Na relaxer en haut. Voilà chaîne Anna, ma copine qui n'a pas chinois. Batignon son a ébibi noté bobe ngaté. Ngakutu ao. Eh, mais ça c'est bête. Ah pas biso. Boy bimisanga. Eh. Et comme le système va bien, il y aura tourné mission. Je vais mettre un gang. N'est-ce pas ça la moine à Moroboy? 100 dollars. Oh, tu repères 100 dollars. Comme il y a un ami, tu repères 100 dollars. Bon, si tu nous avances à 100 dollars comme ça, comme il y a un ami, tu repères 100 dollars. Moi, je suis Moroboy. Moi, je suis Mobali. Je suis là, je suis là. Je suis là. Petit, je suis là. C4. Je suis là. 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 On va nous tourner vers l'émission de la chaîne d'Abiso, on va nous foutre au bien. Yo za pa binga na ndaku ya za ne boy na terre jaune. OK. Ya ka to na quartier to zilo. Ba ya trois garçons na fille moko. Ba va na catch. Tangu ya ye ba coach. O to keta la match. Wana jour à match ya Maroc. Na ya de ce jour to pola. Ah, o ba yi ba ka banani téléphone. Aucun téléphone. Ba kei. Te mardi o biso to beta na Maroc. Ah ouais. Ba kei Lucas Tiko. Place va tala na limité ba comme na 12e au a to mon na place au tala té to ke mombele ba étrangler ces 4 akoufaté j'espère akoufaté promoteur azakara muta YouTube oh boy comme tu es au niveau na yebi na comme muto ana otanga té prochainement ça va continuer muto bakangi penya mwana na kingo bakangi na singa hey. Ba boto le téléphone ba longole ceinture ba boto le sapato na e chemise. Moko na manga lo bato tika ebiso ba bio balo baito bomaye. Oh. Ba yo tika mwana na akepa concert na biso moko leya afandi kuna na yolo alali kuna. Ba yo sala isu deuxième kuba kata e pota na mupende. Bila ko lo ba rendre internet e suka internet. Yo fingi ngala yo zong sa li finga plus li finga et égal à ma finga. Yo ta mo fingo ki gu. Na retour ngala zong sete na ozongisa. Bila lo ko bila bo komo kangisa batu. Bosi sa biso yo so tu bo ko sa biso kacho makala e tonda li ko na biso. Mo makala penza e ko tonda na ngo. E tonda. Menga inde mutu tu. Oza besoin ya mangana ko sale mission T. Rien qu'avec les gens que je travaille. Il faut un abattoir, il y a bipo, ça devient sérieux. Je travaille seulement avec Tim Papi Abed. Donc, si on a besoin de Yambanga, Mira et Sakoya, Nani Tess Sakoya, Selvin Ngoma Koya, les autres, on a Ebi Binote, Naebi Naomi Yaba, Naebi Nani Dilek Isanga, voilà petit frère Nanga, Naebi Marcos, les autres, oh Bobben, on a Nassa et Bissona. Yo surtout yo non il y a tant comme on mena okanga yo comme kakute kalamite otanga yi na otanga kalamite abenga aweka benga champion pour que soit lekina ndela champion champion Pierre numéro nanga pour ayo benga nga sa émission champion pa abenga nga bi miss mutubwaza bezo salon nini émission nga champion ko Pierre numéro nanga te nani meona nga boko eh c'est que na comme benga pro na comme Jésus abino Jésus la minote ekoya mwana nzambe banani bakoyambaye bayenge beni bakoyambaye. Jésus la Bino, l'internet y est bon louqué. Madame Poutine, ma mouka melinga salité, t'es naïo sokola. Clôturez ma mère au mission. Merci beaucoup. Ma vie famille Pelena Mobimba, Lauriane Pelena, mon témoin papa Juven Simba, Marielle Pelena, Cosette Pelena, magistrat Jocelyne Pelena, Christo Pelena, Mamado Pelena, n'a pas de bambote. Mimi, nous t'as ma avion, moi, ça m'bongo. Babi, centimètre, garçon bio, et boyemba. Senti. Babi, pena, mon bali qui toque, on a casse à Suisse, quoi, 27, pena, kunga. N'a pas de bambote. Mimi Bambi, la marraine. Babi, moi, ça m'bongo, femme qui dérange. N'a casse à Suisse, wana. N'a pas de bambote. Babi, vraiment. Divine la japonaise mambote belé famille dibo na kobo sa la binote so na bosse mi za péché parce que na tanga pas simino wa sistaranga masaranga jama kalanga ba ngaba bongo ba kokite na pesho mambote belé gantini bomandeke ya babi mama présidente mama na mama ni mama gantini bomandeke génération fachi na pesho mambote belé ma fani bomandeke na pesho mambote belé magistrat maître Gérard. Maître Gérard Ramazani, la pêche à Mbote Bélé, conseiller, la pêche à la femme sociale. Okay. Babi, chaîne à mon néné, la pêche à Stockholm,
Team Papi a bédi télévision. Bon s'abonner, bon continuer toujours qu'on s'abonner, bah numéro qui t'a coué ça là. Maman et internet, c'est son issue et lundi. Ma casse. Babi, trois fois champion boss. Mon conjoint a l'air à la basse à l'estique à mon corps. Allez, solo là. Mon conjoint est beau solo là. Le chocho est. Le chocho après ça en gros sans problème. Vraiment. La personne va mourir. Mon tambour, vous voyez, bah n'a la façon d'agir. Mon tambour, ça sera simple. Distributeur officiel. N'a pas de CEO. Transfert le plus cher. Hey! La personne va me dire papa va me dire que je suis chômage. Grand frère, on a propre Roger Milam aux États-Unis. Mon neveu propre est Jonathan Mousset, c'est aux États-Unis. Inès Boulela, à Londres. Mifi Boulela, à Belgique. Merlin Kabala. Papa Serge Mukendi, bana na nga la linga bino makasi, na linga Tessia na nga makasi, na linga Elise makasi, Benedict Kapinga makasi, na linga ka, na linga ka, na sa apena Tessia na nga a. Ah, nga kasi Tessia na biso. Te, na sa apena Tessia, na upe sepe Tessia bon rétablissement. Na linga ka Daniel na nga makasi, garçon unique à maman. Bon yo, oso sopa soy. Sopa soy batala outi. O kolo lolo, o katapito, o boma batu. Bino wati bomesa kukota manda kwa nganga, po boma kabatu. Boko sili sabiso te. Banzo iba yaka. Sitya kapashi bomae, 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 sitya. Sitya kapashi bomae, bomae. Oye que ma belle a si te vu bien. Le makasi. Yaya, moi ça c'est ma solo de yo, yaya, la pion mbote. Moi ça mwindu. Bisous, bye. Kito qu'on a l'éli, nabi l'élo mbote yate. Au revoir. Bon Afrique, bon Europe, bon Amérique, bon Asie, bon Océanie. Bisous Nyasso, tous abonnés massivement à Team Papi Abedi TV. Team Papi Abedi TV, bagage, ba télé-réalité, ba mission, ba théâtre, ni on souhaite aller qu'il y a RDC. S'abonner massivement à Team Papi Abedi TV. Ayona.